sepelaka na ngai yango na sepela pena yo po sepelaka na ngai Kolo Yesu bolingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema Kolo Yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo Kolo Yesu Kolo Yesu Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba yonde misolo ya kobeta Kolo nanga Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta Kolo Yesu masaka lola kombo ya koyemba misolo ya kobeta loboko ya Nzambe epangusa bizoli na ngai ezongisa esengo akozala yo Kolo Yesu c'est bon, mon bagombe. Que 300 fois, il y a 400 dés. Atia 200. Monsieur est tiré à tout. Mais tu as des faits. Il y a mis. Tu as 10. Attends, non. Mais tu as des faits. Ok. Pona yo moko pona. Il faut la quantité. Mais il faut que tu m'en bien. Tu as bien moi pour musique nous a boy. Tu dois fort. Na moi. Oui biki na bisi yo. Mo tanto bandira sur le roi. Le attend au bandira. Ya yundo comprendre teta. Il faut que tu au moins place on nga chesko. Il a gamme. Au moins bloqué bandam kebo surtout ni ba wera ba ngama on a le se ba se retrouver ba koma bongo babanda ga bongo nde biso to banda lokwa ba fanti ba mono lokwa ba fanti masa na beta gamme on a beta accompagnement so ya ye to yebi sepe algo na masa na soliste wana comprendre mo so masa soliste wana bon c'est bon soliste ye accompagnateur ye yo mo na ba blo mo bimisa o ba no ya banaka fa to bana biso via ndule il faut to créer na ba danseuse parce que ba danseuse ba pesa moi décoration mon avant ba danseuse ba ya faut akuta da guitariste accompagnateur la ya tout de masa Bouli bat balarato qui n'a pas tabouille. Oui, tu tout mettra bouli un projet de son détour qui est le bus. Tout qui. Bonjour maman. Bonjour. Tisco. Oh nini. Ulia lipa na nzela. Ya solo pena mato eleka mokite. Tisco, viu poni yango. Viu mama bino linga zala okoma lelo boye. Mwana mutu. Na ebite viu yo poni yango. Tisco, o baby suvinu ka pamba boye. E posa mwana mobala liboso. Tolini no pesa na baleki no bana sima nao. Nous ayayat. Je préférais yango. Non mais écoute, ça se comprend. À moi c'est ko bala na. Alors bongo yo. Il faut bala.
otangisa bana ofuta ndako osala nyonso osala ngo ndenge nini tandis ko obebisi vino kabu opesinga pasi Maman. Aïe. Na papa. Oh ya maniti. Na komeli message à répondre à té. Sur na kutane ndeni. Oh na na besoin soit ya mbinga to à répondre nga pona ya na kutane na s'excuser na parce papa na ra mwana. Non so na sa na zo mbede ya mwana mais azo so anita on sa ngoti suko. Non sa ni. Papa bino ya mbonde ngeni. Ah mais parce que vi olinga ki okoma lelo yango yokomi. Oh maman la bina linga kozala lelo yango yokomi. Papa bino za ne sengo non ndeni tesko biso na efe to linga ka bolamu na yo. To linga mabe na yo te. Bien. So bomele moto sala bien. Oh maman. Pardon. Maman. Tu as le chapeau. Tu as ma camarade de préféré ko tango na bango. Maman. Bon, de toute façon, on va parler. Je vais parler avec ton père. Maman. Je vais voir ce qu'on peut faire pour toi. Merci maman. Fais de ton mieux, mère. Fais de ton mieux de parler avec papa. Moi, je lui fais le message, je l'appelle, il ne me répond pas. Parce que vraiment que vous êtes là, maman. Fais de ton mieux de parler avec papa. Peut-être ils peuvent vous comprendre. Donc, moi, je ne sais pas quoi faire. Je ne sais pas quoi faire, moi. Je viens de quelque part là, mais je bouge. Je ne peux pas avoir l'argent pour acheter même de l'eau. Viens, Lucas, qui est comme un musicien. Parce que nous avons babar, on comme muta kolangwa, est-ce que vraiment? Tu peux avoir quelque chose. Bon, non, mais qu'on soit là, papa, bien, non? La table, vraiment, juste un an bon. Merci, merci. Et. Olingo ya vinanga makasa libota nanga Emmanuel solo ya Kumbo nange komi sapunge na mboka mobimba Kumbo nanga kangwiso Emeni ya moto Ngai nalalaki pongi mola Ememinga na mboka baborebe Lutaki Shika bimenga na butu Ouais. Mama Ouais. Batelo Kombo nangeto ya yeah. Omoni point il faut ça on bandela bongote Chesco, nayebi te. Comme si tu as se comprendre. Mukolo Lupango, responsable à Lupango oyo. Apetisi makambo na Lupango. Bokimi kuna place bande ko répéter bokomi a liboso na ngai. Tout se comprendre. Ata faire o lelo ba koma robenga Yesu ya mingongo abandaka lo kwa binote. Wa balande. Sozo tu na question, o pesa nga chance. Nati que l'on va bé, pe na place à ma bé, on luka mungo oyembe. Père, il n'y a pas de son métier, il y a des autres gens. Bisous que ton salaire boulot. Hein? Ah, il faut des gens là. Tikao oncle na ngai tikao. Na boité hein, et l'on no lobby hein, et ça bien. Mais sauf que pour attendre, on m'a colobate à pamba boza enfant musicien té. Ben bandara muke oyo ipe niance mpa gagner. Et bimi pe panzani. To panzani teke bandara boyave. Tellement. Chesco. Pourquoi toujours ya kotaka parler? Non, faut ta parler journée zaïga boy. Le lopega boy. Parce que nous le personne les arabes boy. On même nous pour ça pas binot. Kene parler comment ça? Kotaka parler. Pas ni capable Chesco. Na bibima, on dit que na ngai bima. Ya kende go o matinanga suma futa likolo so ya moto so ndiki. Il faut ba oncle non deba solo la bien. Ya ngana ko de lo. A ko de lo. Oncle bino ndenge bo tcha fina ngana na difficile na comprendre bino te. Chesco. Non simba yote. Non solo lati. Yo comment nani? Ata ko tulani o ya kwa madongo ma. Prince d'Angola banda lo kwa yote. Bon, sa musique à souffrance, musique et bébé continue à YouTube. Nombre de vies petites, tu qui sera 1000 vies à Pamba. Roko Kango.
malé mais na boyi malé mais changer métier pe soko boyi ko changer métier le roi yo bi fino eza musique bon répéter rapper pas ba camarade non azoya a parce que tout le temps bozo tia papa makelele tout le temps bozo tia bokimi kuna liboso boye ana sima mais kuna dérangement bino boya on habite na biso dans sima papa RVP ezali so boza na besoin ba répéter la bino le roi biso to lo ba non ma musique ozoyo kate kende pe pas RV po papa kangaki awa eza lupanga tata na hote faut pas on ça différence wa libonga batu esili boko senga ona na ndenge rebungela li bakona ngoka ka boya pa na biso oza matoya yo ça va j'ai la personne qui va vous mener jeter yé mo bana afutanga marakuja na samba tout comme si mo bendo banda pas ma copine tu n'as pas question ni na poser qui na bene ka okoka pour faire quoi comme à côté à cour de grand na tu ne okoka abi a tete abi comme on a beauté na za petit mais costaud et na vivant au pays ko tia on te ça yene pika po yo saila yo somela ke ba keje azane yebi obiso pende za mona modèle to zaila ba camarade nga ngoni ngamba iti pona pesi mbo na sa muti bonga na sala ata na ndoto na boya nga mona ndio somela ke lo te nga kosa ko sala ngo tata na tote donc là na mbanda na d'ailleurs kutu un peu bien to kuta into solo marakuja au présenter télévision so buna ne bien mais makambo ngela mama ngaye wa société za bien société na quartier ezate so luka yonga no ketika au salaire nga bakanga ngata respect mi ba sa respect mu kolo comment ni ananga wane pas même génération mo yona na communauté na bioté na bengo bona za ti pa sa respect na bioté ngana ndo ndo ngufula mwana yo na tu ngufula mwana yo yonde na ndo na yo ko toza mi kane lo côté ite mwana yo ngana boyo ti mwa muki na ko si yo fiota boyanga aboya fiota boyanga to tellement na wapi na nyango azabo bali na ngaba monela na wala yenga omone incompréhension zobota ba otindo kotina ngana bota incompréhension ngamo batinda ngate attention yana ngai aloba te yo no matele tina niveau 0 mais simba te kasa mo iba bana ngati amo iba mbali na ngati ayiba mobali na nga na droit na loba tina suka abibela na bunda bino tina suka lakisa no oyo babala kela no anza mutema yana ba no gaiza mutema yana ba no na belle fille na bana ba o bota lokwa ba kizengo ande ba no nani yo bana mwana sina lela ya tiki basani ya pamba ba yenda katata zoba enda katata ba ko fanda kuna yonde zazo ba matari makasi nini na tikalo fiota ba bai na ngwa fiota ba yonde bebe fiota ko sala ba to kushi ngala zala na tune siko na ta kushi ngala zala ta o lizeze ba ko peme quel respect yene ba tanzala fiota ba bai na ngwa fiota ba bai na ngwa onde longo se moni fusia to ogenya fusi mafioti ogenya fufuna kendelia fufu yondo ze lokote soko meko ko betama soko meko ko betama onde lokote anga mo ko lokote
Mais comment mon on ressemble à tika eh comme non mon te salité comme on a été ta tanzala ba surtout les filles pour la biso bino bala boze mele na libota bino bala te à part yana ba loko te ba fioti to pemande banzeta ko pelela yo to bakangisa bino biba yo ne boni sa fioti occasion ne boni sa fioti alo mo bali na ngaza papa bana bino ne batanzala ko bala te yo bali mikate nzeta kopemela kasi ekomate sije ya konyoko na basali haleluya Oh, et pas bino, bah, il y a hein. Donc, maman, il y a plus sous rapport. Écoute, monsieur, vous avez moi, mon qui était. D'accord? Les abysses net, on peut faire rapport et pas la bino. Mais maman, la bino, ailleurs, on peut faire rapport. Ah oui, pas la bino. Que ce soit la dernière fois. Allez, dégage. Je te dis dégage, monsieur, c'est quoi ça? Et Kota Kuna. Obimi, Kota. Je te dis, papa, laisse-moi dans dégage. Je te rends. Entre là-bas. La respecte ma casse, je te dis dégage, ça va? Namon a ma colonie ce soir. D'accord? Je dois bien ganga. Non. Colimateur Simba chaque fois l'anjou. C'est quoi ça? T'es poli moi non. Maman. Garçon a inde n'importe quoi pas na bango. Na beng ayekolukaye. La reine de Saba. Et puis non, ça garçon là koyaka le sous raté jus d'orange, je sais que jus d'orange venganga. Longo ayaka kolukaka comme que si l'autre na nzoto ni. Longo wana nous. Petit mo ko buke mer. Mo ko buka mono. Bongo yona motaye koluka moto pe ba complication. Maman, les mêmes garçons, maman, maman, les mêmes garçons, maman, il faut mon musique. Maman, on a ma tata mingi, maman. Vous comprenez? Tant moi, la banque moi la banque maman, ça va dropper qui ça y est. Écoute, mais si ça va notre télévision, maman, écoute, le seul problème est le a suivi comportement, maman, wana. Bongo maman wana kokele na yewa. Na jo akatemi ngai mama na kotia yena nda kotia. Ah. Merci. Jonga boina ngi ko bete na ngai. Tu na osimbeta. Merci. Maman bongo. En tout cas, limbisa pour un dérangement. Mais nazaki contraire ya kosala ngo kaka. Tu es mon jeune frère. On a bana olinga mingi l'air uzana muke. Sénateur, ce qui le longa randi bina te misayo. Na benga yote tsolola quoi c'est à propos de grande sœur na yo na siro yebi que ça fait très longtemps que na grande sœur notre zala ate oyebi yango mais loko sanga atatu bota na ye loko sanga passe na terre yano alingo tikanga kimia te pona nini ngana répertoire tozala lisusu te ça fait longtemps
tokabona kala mais kosala ba chantage partout azotambola nazoyoka ngaka mobali na ye voire même ti ekomanga na benga na Chesco parce que c'est ta grande sœur ndono abone ko toxique mona mabe Chesco comme na ba comportement mabe. Est-ce que tu peux te rendre compte que Chesco a benga madame nanga maman azo boko la benga na kombo wana na intention nini hein wana na intention nini ti arrivé ki ngana benga na ye parce que ba comportement ya mabele kaki hein Chesco na bota mwana wana bota mabongo te azala bongo te répertoire na pesa ye permission aya kotala bana ne na kati ya ndako na kati ya lopango ngana raisa to yokala ndenge wana mais ya koya na kwe abengi Chesco na kwe kosola na mwana na kwe koloba n'importe quoi et puis en plus oza mopaya te oyebi ba groupe ni etambola na bango hein mais tikali eloko moko asuka na bengi yo na avertir yo ngana yo solo papa abi ce que je continue na yo après ça rapport pas papa excusez grand frère ce qui mémoire n'angeze sous bien le lot ça fait au moins 9 ans ou 10 ans comme ça relation à Yona grande sœur et ça n'a rien sauté pratiquement c'est 10 ans parce que je me souviens 10 ans oui. Mais quand ça va 13 ans parce que aussi au Kabouana qui n'a eu après parce que Nazo reconnaître Nathan Oyo Balaki si le lot continue vraiment et ça l'a passé parce que normalement makambo ils ont la plus ban soit zo s'attend sous buzo banayi faut comprendre le moko yo naye bozala rasu na relation en dehors de ça et le ko ça l'a passé eza pona bana parce que bana on a ba vendre pa na yo moi si oyo tchena ndako aza lokola mama na bango d'ailleurs na quartier ne bo vivara na nga oyebake bana na bazalaka ya moi si na ote du fait que ndeye akomi ko intoxiquer moi et ba tout temps msuba okoma na compréhension na mais komi ko créer déjà des ordres na foyer na nga ils ont créé des ordres cancer na éviter soit zo lukanine. En tout cas, bosala de votre mieux que nous voyez bisaye. Déjà si na loba na ye na lingi ye li susute pe na kolinga ka yete asala vie na ye aluka mobali na ye aluka mibali nende nazoka kokoma na mobali te mais mibali asala vie na ye. Ce qui a continué boye et dans la justice de kabola biso. Grand frère et ça tâche mo otika on parle biso to otika on bongote aza mukolo mais na ba problème ozole que la entre binomi balé to zoka atteint sur la naï il y a ces péloton sous par rapport aux responsabilités à bana malgré bokabona parce que ba paré belé ba osala ngote akabana moi ça sundoli bana akiparabana mais yo au moins ozotang sa bana na yo faut se pelana likamwana malgré Chesco a s'appliquer bien te la classe na yebi parce que ce qui est là qui nous a comportement maman a été à s'appliquer très bien mais bah résultat les années et bien on bozana ekuna nazoyo il paraît que non comme soki musicien so ba biloko wana kutu papa bana côté les melena ebité c'est marrant donc ils a rien il va petit nanga bon voilà yana merci OK voilà yana yo bon salut bongo merci hein OK voilà numéro na un problème au bing merci beaucoup OK ça va. Allô Aïe Yemoko Anzambe nalingi mpe nazonga na nga ndako moi kaneza makasi boye nzambe ayebisina mwana nga kozonga ndako boye te fo kota veni oyo okuta ba angelu mibale totika baparcours mikolo na vivre te naosentir yo te abandoni nga boye ndeni yaeleza na bado yaelongoza na moi kopusana dossier wana nayebi te
dossier ni Yaya. dossier. Ngana ebite batina ngaka. C'est bien. OK, tina ngaka. Tika. Ngana tana ebiso bo mo ambonga si bo for izati. O pesina monka ya gen. Ngana ebi mikolo changer goût. On na gene, o komi na bo fort. Et puis bo fort on met la race. Kasi bo fort. Kasi bo fort. Kasi bo fort. Vite. Nakenda mukwana ngana pesa mutaba recensement ba bongo. Oui, OK bien. Yaya na kota na kati ndako ya fiot. Kuna nini utika ndako na yo bongo yaya. Ah, izali bala na ngabandeko. Do ndako comme salité. Ah, papa balobaka na mama biso dema yaya ndako salité omona plasma boya ngalo kwa yo petit na onda muto kolanda makamya na simba télévision botabo poussière yaya ah petit nanga bongo mikato fiota tena ndako kuna yebi wana uti na fin fond kuna aita plasma banda ko ta télé ya noir et blanc 14 pouces so que quand tu beton tout la kisi ya ser nanga yo kutofonga mana ese mo ya pesa ngamba mbonga sibo fort pesi yo kamelo kama makasi yaya ayiko bebisela ndako luka effect ça va ndenyo tubozonga boboko la bana bino ndako neza ndako et puis modèle na moni ndako wana ils correspondent na moi statisticien na yo mo mbati mbatazi wapi aziwa nga yo ebinga za statisticien yo mo kotino Abuja boy ye maman na synthétique na synthétique donc ça lingi boss abongo na ebite mo mtotika no ndako no fioti vraiment na eba vraiment ça linga fioti na kisi faut ezala bon tina bozana carton boyoka ngote ya ninga mama bango muta soutenir rien bana ngango bakenda kuna so na commune ni wana bakenda ko mona nganga na ndapesa bango bakiswana nde bazo ko voter fioti boye pene fioti akolinga mwasi lokwa kwa mwasi c'est un message ngé passé faux yo salingete si bo fort assuré zal mondo zana yo pino za antenne nga o moins la carton de na planto pena comme antenne faut avoir information tout c'est ko saka quoi de moi ma bé moi de moi ma bé oh bozaki ne wana ah ça moi ma bé amona ka ça moi to leka wana mama na muya atoleka na muya to pesi muya lombi obike ya lela suba lomba suyi c'est bon nga sala bino na simalanga ndenga sala bino ngakuna loba teske nga ya la vie na ngai kolo Yesu e anona nyonso kolo ya Yesu kolo Yesu kolola kombo ya koyemba solo ya kobeta kolo Yesu Sakalola kombo ya koyemba solo ya kobeta yo sanga soni nga na 8 ans ya solana ya fioti nameki kosola na ye à propos ya baréaction na yo ndenge ozosala pa mwasi na ye omoni nde esalaka nga soni kotala nde boka bwana ya fioti lelo ake azwi mwasi mosusu abali ngai moko nde navandi aleki na yo abengaka nga ti abenganga sénateur soza na problème kohésitaka te ya kaka na banope soki question mais nayoka déjà ka soni komona déjà ke yo ne déjà boka bwana nga ti lelo naliaka mbongo ne malgré bobota bana mibale zongisa na conscience no toyambaki bapaya awa Dido Hollandaise ayaki awa Patrick Kiwa ayaki awa Emembaki ayaki awa bameki kosola na ko faire comprendre que yo na fioti bozaka su na relation te ngai soki ndeti lelo na binatika osala réaction mombo yo za besoin fioti ozaka na besoin mwasi na ete faut que ne tout pas fioti oyebisa ke nga na otosila na te nga na otozala mwasi tamba mais pourquoi on déranger moi sabato pourquoi on déranger moi sabato bafuti okomi nde balesi elo nini yango siko nzambe asali nzambe abosana ye kosala balesi ngai eloko ezosala ngai soni ezosala famille soni baréaction ezosala bien te makambo okoyoka ya soni oyokela yango soni oyo ya soni te yango ozoyoka soni omo teke eza na sens te yebi teke feti ya mbai na wana efima bayebi ke feti ya mbai na wana oui bayebi ke nabotani bana bafotocopie de sexe mwasi na mbali siko sexe nini nazangisela kobotela fioti omoni makambo ozoloba fana obandaka liboso obandango mpa na nga oye koloba ngo après 2 jours olongo yo kaka soniko sénateur olongo inde tina flat ya bato et puis na tongo oki kotoke porte bato ki kotela kisongoso baba bapayati nanushi mayasi à partir ngola esenga répertoire sénateur azobenga na ye bato azobengelanga nini kisongoso bendo solo motema moto
Judith Bakabi maman Eliezer à partir ngola benginga abinanga il y a répertoire là yo qui est sénateur azo benga qui na solna mayasi na solna nenga mabete parce que nga ko solano boye ezala quand même respect kaso ngolo oyaka pa na ngai te ezozala benga na beta na bango kati netu to kwa Yannick Ankoro musicien munene na kata Luanda star munene ndeko naza kuna kata studio yebisa ko no ko betine masolo wana te lobaka atomsu ayoka pa moto mususu ebima lokwa alerte mokili mobimba na oyoka te papa ko tabotinga na yoki te ezaba kama bundu problème ezani ezali kama mbayi na wana owe l'intérêt bana problème ezani yo zo sali kambu ezo finisa famille mobimba Bijou yo bijou bijou oh bijou na benga yo na benga ba bijou ba mi baleta ozo benga na bijou muninga na auto bijou oko zape muninga na ngate bijou oui ozo mo amke na bi ça ko se respecter te nani vous doit respecter bino ko zape oko zape muninga na ngate bijou na bi yebi ke no non mo neti neti nini na tele misu na moni macho bandi liboma nani yo ngoko banda yo benga nga bijou ko benga ya bijou te na yaya ni tuna mamani na mamani kana ndingo mone ngako sa camarade o mo muke pa nani na yaya obino boso telemisa yaya ngo obo finga yanga yaya ngo na naeba ko komba marque ni yaya ngo Yama ngang Raisa. Oba honore ba fioti ngoma. Te yebisa ngana car ni nangwana e bimisika ko mona Raisa. Na bien. On se respecter. Na nini? Ba ninga ba sa bango na sala bango te. O sala bango ni. Na mo ba ba mo. Ba sa yo moko na ko fina yo. Bijou. On se respecter ba mama mi kolo. Waba mami ko se respecter. Omoni biso. Toi mama ko me yo za mwangu o pola na kati. Na kati za mleni. Nani? Yo. Nani? Nani nga kunde na mama mo ba yote. Oui. Omani ndo uzabo ko wamona mkeme na kati opola na kati oza munene oui e folo banga ke oza no daso ba ke bijou ba fianti skondo zana nani monde zana nani no verture bi nani o bo luke pa yana nani bozwango bozwani o bo luka nala otuna karni na ngoko mona ngo Raisa ya karni nali kolona imbécile yana ngamba ya binote boko sala ba makita moko te po bo vandela yana nga makita na ebisi yo meme la répertoire sango ke yana nga ko zambanda nete abotole mobali te mobali abala ye fiata honora yana nga ko abotole mobali te est-ce que ya yaka kuna abimisi répertoire ya koti meme la sango se bo luka diabo mona guerre se bo luka diabo mona guerre bo baba mama mi kolo ba se respecter o me la pe mayona na parce na moni bino zala ka fona tomboka o me la pe moni bino fona tomboka meme la répertoire ça ya ona zo koka te azo koka te ikola buzoba mukinza aba longwa kuna imbécile longwa sois fan Omoni mama 100 kilo ngai nazaki koloba na yo likambo wana mpo omoni mona na ngai soka do yake pai na yo kongangela koloba lokiriko kasi o na yo zidoranzi ayaka ayena ndako kolukaka nuria moina ngangela ye eza tempo bango na ye bayebi oyo bazana ngo na kati ya motema bayebi kolingaka te okota na likambo bana mpo okomona te bana bakoyokisa biso sonia bakoyokisa biso soni moko mosusu pe batutisi biso tozala mikolo tozala na nzota ya koswanaka te pe biso tokende koswana mpo na bolingo ya bato ezala kitoko te ngai namonaka yo mbinga zoro boye nazala na mona ya ndeko na ngai yadei mama na madebo obe boye mosa tonda mosa mbuza penza tika tozala na bondeko toyebanaki mpamba te bana bakutanisi biso tokomi moto moko oyebi kokamusinga ntango moninga mwasi azoboya likambo wana na bana yo ozopermettre yango yo opekisa mona na yo akoyaki epai na ngai seke yo nde na mwana na yo boza na intérêt pa mwana na nga bobengaka ye mpo na éducation nga napesaka jus d'orange na ndimi te akoki koyepa na yo yo ndimi te seke mwana na yo azolanda ye mpo aza mbwa mwana yo nde azolanda mwana nga lero nyonso aza kobengaka ye se bosaleli ye mpe nini mama botimisa ye nzambe na likolo azomona ngai mona na yo ye moko azoyaka papa pe aya koti na jotala obe boye mwana loba
Exact. Maman. Njambe mama. Oyebi nde toza boye. Tika likambo ya nkanda mpo nzoto ekomi ya mokolo okoya nalingelaka nde mwana wana bajete mama ozo comprendre nga te koma nalingelaka mwana nga bajete bebe na ngai kaka moko wana yo ndenge ozala na mpasi ndenge ngai mpe nazala na mpasi yo kotiaka tete yokanga na mokuse liso moko baoyo mpe yokanga na mokuse mama yo so mwana mobali ate mwana mwasi zeli baye kotikolo mwana mobali yo tikela ngai mwana mobali bona osala nini loko nazoboya ozondima te nazoloba ndenge so ozondima ngai mpe na mama ti yo te likambo te mama najosola na yo tozala na nzela bana batala besitala bana meke yango nayebisi yo kobanga notekala mingi mpe nanga otikelo yo lokola mwana nosala te na kozo azebe bongo bolapa Bonjour mère. Ah mère, Neniko. Malam, olukan. Mère, o solo ko yebinga te wendeni. Maybe on otunu sulukani. Na yo talut. Kuna? Kuna? Isa kwa nenga mabete yo yebinga tuzelo kwa bata sinel muke te otika farti muke te to kati mai do tuzela jara bata bongo yebinga ti. Yango yo kata maya. Eza ko kata mai te mère. Na mono ko na mère te. Mais ngani na boye, ngana naza pure petit na yo. Tant si on doye bango ti. Ala petit na bato ko ba répertoire wana. Eloko sala bango bongo mère na biso vete za ko tula. Ozo comprendre mère. Et après tout là, yo moi c'est bala yo ba valoriser yo, ye ba botise bana ba sundoli ye. Donc amutu mo be faut luka no solution famille na ye, ya vie na ye. Donc azana na kapuna kolandela vie na yo mère. N'est-ce pas bien? Donc on a moni ko za no pe na mère, nga linga so to pesa mutu boya zo zo ngisaka boto zo marcher. Bon non, c'est mon pe si bo fa ngondeni. Ata yo moko. Katana. Uche na komini. C'est ça ça peut le quoi vinga te tout prendre ça quoi sur côté boy juste na quoi na tous akawana donc au sauter ba mapango ebele tena sauter tena na malem betina komia wa ça va oyeka juste pour ya pa na ngwebisa ba buzoba omoyi bato osala mo buzoba eza mbali boso pe mbasuka oya le boso lopango nanga na bibe eza mbali boso pe mbasuka ba je makelemba boyena nani na loba ndeli so na tambola mutu na sema kolikolo na ebite yom to kuta na ye soki répertoire wana tangata komona ete to si to bota bana to bota na bana ka ete to bota bana un point très to bota bana zemi ami bale ye mo yo zo mi bale nanko après ele o desi la raté quoi merde akuta na nzela ko loba de porte quoi ngaza mbala ete siko leki na ngayebisa na ngai bino mibale on dirait bozana eloko eza na kati o biso to koyeba te soit yo leki nango ozobombelanga lobelanga no ya no vérité ke ya topé eza boye ngana yeza resute po ti azoyaka c'est que au monde comme tout so lembisi mutema bokutana ya top e pamba te ya fioti ya top oyebinga bien ngai naza takinga so na kina zo ngate o ya sala ti arata libala na ye parce que zaka libala na ye nga naza marié père des enfants na récupéraka bana na fana na bango nazaka ne libala te pe eloko moko eza caché nga na ye eza te nga nde tovivaka lisusu te ni tokutaka ata na coin tosala quoi que ça soit ezalaka te nazo koexplike façon nyonso répertoire laisse ma femme libre laisse ma vie libre alingi te ya top yo mutukutanaka na ye s'il te plaît nakutanaka na ye presque chaque jour na nzela na nga on dira yebaka lelo topa koleka nzelo oka semeki tata mwasi ya bana non tala répertoire boni bien
nayebisi combien de fois tika leki na ngai sa bali leki na ngai sa boti avandi bien na libala ne azana kimia tika kotia trouble na foyer ya leki na nga oya ya na yoki tamosa bana na yoki na ko sali sote mais ezoka musanga à chaque fois yo ozoya kana na ba rapport ata kutunzamba ngwa bana ko tonga mokili abani na premier jour tia comme na 7e alobi esili eloko nini esila kate histoire nyoso bana na début pe koma na fin bon jour kanga munoko oyoki histoire na yo a bien kombo na yo etanga mia nayebi te na sani leki na nga yokutana cheskote te tokutana cheskote atina yanga texto abakiri aobenga nga kaka mais so omoni pe papa leki na ye bende mato solo la entre bino ba jeune il faut yeba même qu'on a respect et si ka femme parce que un jour si on a eu les décisions bon ça va le premier ya oloba ke non ya fieti so marketing ya fieti Fabrice m'appelle sur Angela bêta répertoire et ça question bêta pour toi c'est trop a comme que intoxiqué ba moi na fieti liboso mobali abe banana tatana oyo moi nani c'est quoi nani te ozoka oyoki ya no makamarobi ya répertoire aza mwasi ya yaya kala jamais nga rosimbe na nzoto ele kaka mwasi ya yaya za quelque soit lokola komi ko intoxiqué mwana linga be banana papa na ye oyoki ba décision fio cha bimisi que soki trop c'est trop akobenga na ye abenga na mwana na ye to ko arranger na mwana za suli kamba ko arranger te comme il kama makofi wana c'est que yo komi pona comme sous betaye comme même so beta répertoire de toutes les façons il y a quoi ta te posa zoba po yaya no aza menacé na libala na ye aza na mwasi ya bien ba fana ba moya biso to luka wana to luka des solutions to bimisi mbongo na leta pe na nzambe yo olingo bana okuta répertoire te vraiment olobela yeli bino so bokuta yo so okuta na so akabeli mbongo mbala moko akene yo kasi fina ya kala akene biso yo na peso rapport avec mandefo etikali muke otiango côté opembe comme ça jela na peso rapport avec la ofa etie bimi akene na akene otiango etikali muke otiango comme pembe ya ngona njetambila so kalangwe ngona njetambila lepoya bisika ya na ba vieux comme vieux aza vie na ngai vieux vie na ngai kasi vieux on va combien 20 000 on va 5 000 20 000 on va 5 000 20 000 ka ndengwana loba venga pe na za moi 10 mois sumba syllabus te syllabus te 20 000 5 merci vite agene bena kote lo na pali osunginde agene amela agene vena tika ba biloko mandefo na bakati mandefo etikali muke na mbongo pesinga o na longola 2000 francs na kota salon etikali muke waze kwa te otika ngo pembe wazeko vena belela merci leki na ngai pesa na ngase biki na mangote na bani ya top yo boy kanga kamuno na yo kamuno mwana oyo azo respecter parent na ye oyo atika lokola tata na ye mama na ye responsable na ye ya butu mpe moi ekozala nde ngai ya ano top akozala comme boyi nzete yango wana nasopela yango mai oma nzete ambila nasopela yango mai lelo soko elango eluka place akolala awa na veranda pe te soki yo okozwa na yo vi na yo na serie te etali yo Fabrice nga deja nasi nasali vie koki nana natikali kaka ya kolia na komela yango soki fio cha ye nale na meli esili azosalara yango wana yo zoloba na ngai bo oyo okenda osali mpa basi ya fete yo mosala noka kosengasenga bango mbongo ya fete kutu azalaki na boyi nango oyebisa ye me na meli kaka yo ozo akizenga kaka ozo akizenga wape nayebi kope na soki azoloboli ye moto ya mokili ndoka elema kaka ser na ngai alela fort agaya Sylvia oteki sandale nanga vraiment et pourtant ils sont oteka ngo te on se coûte combien 15 000 attends 15 000 eh sur 15 000 ngaka kwana combien na koyi pena ba biloko noir rebelle zwa 7 000 tu as mutu na ngai yo ezesika na latelaka saka 8 000 non ba non pas 7 500 mais là c'est bien dans la rouge bonjour oui bonjour maman nangi na tuna pena yeba na mokilo atata nzambe likamuni nango esilaka te
ata filme yesu ye mokokolo mokilo esilaka mpe yo kotika ya fioti te okotia libala bato na kimia te vraiment oza nani naza nani osa semblant mama motuna nange eza monduki te natuni ta moso osa semblant so oyebi elongi yo te ezalaka nini oseka te elongi yango esa nini onoseka mosa fioti Ah bon? Donc le comment on la vie à fioti du jour au jour. Yango na lo. Menga za mosa répertoire na yebi bien et puis to yebani bien. Ta lunette na ya obuka na kan be pamba pona na kanda. To yebani bien talanga bien ça joli. To yebani bien. Si kalibala raisa na kimia maman là je te dis tika raisa adondo apo ezali bala na ye yo kota raisa ba malaise tena nzela répertoire c'est le PH te répertoire ezani comme ça makasi non comme so na nini nazo kebisa yo na regretter parce que aux avocats te na mono na toji te on doit défendre na raisa yo po apeksa mutu likambo za avocat ben na moi ça fioti confirmé là tu te trompes on dit ko sa makasi ozaka na libala osepelaka na libala ozalaka nango te alors otika libala tikela mutu akota libala na kimia maman avocate nandimi te kosala même stage na libala oyebi makambo libala te moi ça libala répertoire mais je regrette ça moi ça libala comporte-toi comme une femme mariée bien sûr comment défendre makambo etali yo te oza même pas avocate etelinga parce que Raisa za copine nanga ya tongo pene ya tongo makasi répertoire Raisa aya nanda avant kota ndako ya fioti asala 2 ans na fioti libanda lokwa ba fiancé bazaye ba makangu te bazaye ba makangu te ye fiota bima pala ba lokwa ba fiancé tela ma chère ne te trompe pas omoni Raisa ba no iba fioti te onga nazana ndaka fioti wono kosi na tikela ki nga bina pema na tikela no Raisa meka pasa libala ndenge ezala mais siko na komi na posa mobali nanga na doit récupérer fioti nanga te. Ah bon? Ah bon? Mais le circuit m'a cassé répertoire. Répertoire ma bala yote. Yo yaka li bala yaka to fanda. Tiens mon ingalaise. Zala musika ya fioti. Wana na ebisio oza mwasi. Tika mon inga vivre. Na tiens musapi répertoire. Na go so na mwasa ndumba te ba bala. Bilobela. Bilobela. Bino ba miyibi bozala ndebo nga ba defisa bino te poani. Ngale fesi to kabwana te to pema. Fioti aza mobile nanga otika mobile nanga. Police de mari d'autrui kene ma bonde l'île comme mobile na yo moko. Nakofina bino mike. Na bino naza seul contre tous no bunda bino tina suka. Lisanga be scorpion. Ya la vie na ngai. Kolo Yesu. E anona nyonso. Kolo ya Yesu. Kolo esa kolola kombo ya koyemba solo ya kobe nayebi te papa so nalobani nayebi te parce que oyo nakomi komona ekomi soki likambo mosusu ngai na répertoire tokoki ozongana te papa déjà tokabwani kala boyebi yango tokabwana kala akoma na banzela na ye ngai nakoma na banzela na ngai. Mais répertoire, il faut abanda ko menacer moi si nangai na façon nyonso. Voir même ba comportement ba tchesko ba ko mener ezapo na ye. Il faut abanda ko intoxiquer bango. Ba koma ko manquer maman na bango kuna ndako. Alors na komi na suka. Papa de peur que na sa mabe bo benda e matoi. Atika vie na nga tranquille. To si to bota na e bana. Alors relation etikala na bana. Que moi si nangai ou quoi ils allaient suite boyebi yango très bien bobende matoi de peur que et comme à un niveau mususu ou bien justice ndoka kabola biso parce que moi je suis marié to kabone kala tala âge na combien na omi combien papa ou bien justice ndoka kabola biso papa nyonso za kuluba bwawa eza kupesa ngai pasi na mutima makambo iti uza kuluba justice maître Riki Fingo na yibite soko yibi avocat wa aya mukolo mususu aya kuluka yawo mais akika pona un problème na ngana ye otika vina calmete aya yibi singa lobi papa fioti aza muninga na ngai tena dikambo eza kuleka lukula tuyibanaki dans le mieyable na familial bubende mwana matoi naza kuyiba te répertoire ni nini oyo aza kulala
nayibi te naluba ndenge nini babendaka mwana matoi ndenge nini na place ya biso mibale nalubila ye sikoyo nakende kulobela lisusu na kikoso to nakangela na 4 chambre tali tamboli eza kutamba muku malamu. Bonjour. Kansi papa tuza kusolola biso mibale sikoke fioti omoni nga tosoli te mama bimi oke bokusolola nini? Oh papa nini oyo bokusolola na ye franchement bonga toza binami na fioti ambai nanga te mobali na yo menace jour et nuit lelo kubenga ye mobali na yo mais soki azalaki mobali na yo normalement tozonga vraiment na tala balobi na bible elobi konso muntu kaki nwanina bo bible mtelobi bo soki uyibaki aza mobali na yo nde odinga okabwana na ye libala etikala ya bana yeba ntango oza kokende komenase ye kuna mwasi na ye aza kuna papa nga nake menase fioti ngai na menase fioti osonga alobiki ofioti aza mobali nanga tokabwana te topema wana nde obenga o menase bupema soki lupemaki yadingaka lata baki na mwasi wana moi bino bozwa bapalpitere bopalpite baki wana nino nga palpite nga nabela palpite awa yo kozala na nga normal je te jure franchement sor mutu aya pemite yango tiki akende tosololi pete oloko obengi papa bana nga fai tosola tawaka bana ti papa yo ukomi kubimisa solo kupola papa nanga foza punga kozala contre nga te wakomi kubimisa solo kupola papa so pola nini yango tika ngai répertoire naza kuyibisa yo ngonga yango oyo balubi fami sasi batrisa maison lukola nanga ekomi te na ndenge ya mabe kata relation wana awa oza kokɔta koyo nzambi oyo nini oyo nga naza komoni pa répertoire non sala pas non kolo nanga nzamba mawa kolo nanga nzamba bosantu kolo nanga nzamba bosembo kolo nanga nzamba mawa kolo nanga nzamba mawa sénateur yaka pardon yaka nami sénateur yaka mutakomi mpo akota na toilette eza nini yango yaka sénateur pardon sénateur nga naza te oza kula papa opermettre nga te nakotana na non soki yo nde okamati pesanga mbongo ezalaki kaka 50 $, bam ivone mudingai na Luanda tindaki napesa ndeko na ye Sylvie mudingai mpona bakabelo soki ozwi 50 ya bato $50 zongisa pardon papa tovandi no awa mikolo ebele naza na bajete ya koyiba o mbongo nde naza boye so oza kose souvenir susu mo nayaki mpa na wana ye so opesa ngai 1000 francs nakende na sele na espace indépendance mpa ya grand frère na biso Billy Kikuni siko mbongo na kozwa oyo na koyiba $50 yango nazwi yango na ta nini te na papa sénateur fongola motema bumena mbongo yango wapi sénateur fongola motema otyaki mbongo ezalaki kaka likolo ya tevi kaka nakitisaki wana nakitisaki likolo ya tevi sénateur pardon mwana na papa nazwi mbongo te estce tiesko azalaki na ndako tiesoko azalaki ngai ntango nazoya boye namoni ye na nani na mastane wana bazokende boye vite sikoyo nayebi te ye na mastane ye wana oyo bakoma so na orchestre nalobi yo silisa mosusu tala ngai na mati boye yo matere boye kote tomona ye tokanga ye pardon papa kokoa nini ko kuganga te tika osimanga bongo pesa ngai mbongo nini ngana pesa yo pesa mbongo mosusu na ndako ngana zwi mbongo na yo ngai sila zwa mbongo na yo ngana zwaka mbongo mama mutapesa ngai mbongo ngana zwi mbongo na mokoni nini akusunga ngai awa bakanga kobona yani bino butambulaka na ye ntango aza koyiba oza kopesa conseil te mbongo ebungi na ndako ngai na sénateur tufandi banda kala mbongo elingwaka te bino lukula butambulaka na ye
bino nde buyibi mbongo lisanga buza association de manifester na kokubenga la police babandukanga bino osimanga boye te nga yibi mbongo te koko nazwi mbongo na yo te koko tika biloko wana tika kokupesa mbongo yo kusimba kokupesa okangana mukawa mwendenge nde muna détourné mbongo benga police benga police zalamisa telefone ngai yokanisi ngai nazangi ba papa mbongo ezali na dollar to ezalaki dollar ngai na oncle yoka ngai nayebi ke mama atikala mbongo likolo ya télévision atikela ngai fois mbongo likolo ya télévision to namoni mbongo likolo ya télévision nabi aseke mbongo mama atikela ngai yango nasali nazwi mbongo wana nde nabimi na ngai donc yo monika mbongo oyebi te soki mbongo eza ya nani nayebi pe te soki etikali mpe ko donc osali mbongo wana nyonso docteur ba si 4 soki 50 dollars donc si 80 000 ma ole 70 000 papa simba yo leka mutima kala oyebi tension na ngo me ko bouger 2-3 fois na rotikele loka mabe fui yo yaka wana lubi osi ba bango pama ngai nazwaki mbongo na ndako nalobi ngai bango ole mbongo wana bango bango bazala bonjour mbongo te pesa miliki na eko amona miliki na bango yo telema papa tokei yo Chesco telema yo Chesco la fa bando ne bozi les jambons côté kokoni na ko ya bozi jambon on va nous faire des yakobota eza vraiment ngolo kasi ekomate sije ya kofinga baboyo babotina note yo moto zwi grâce yako mais au monde ozala bobota mwa mobile obota pena noko ananga ngoyo kala mingi te jefongwama nabota mwana mobali na boyi te kasi omoni mwana mobali azala motu moko azala na dignité ya nzoto neti yo tala yo ozala na nzoto moko kitoko ta yo oyo eza ya balema kasi mosala na yo eza te otukala obe na ndako omoni eloko eleki mosala eza te tala lelo MC Changala na Washington azaki awa na kisasa ke Angola ke iboye koluka kambanga yo kiliko ya Washington bo azakuna na mosi na bana bajovuluye omoni 2018 année nanga nzamba fongola je donc ça demain alobi na yo benga na lycée Makonda kasi lokola yo lingaka kobenga te batamputu babudaka bato lycée Makonda za wana regarde ce petit moi bogi téléphone menga la benga te nzamba fongola je benga ka bango mpo akoki kosunga yo mpo ndenga jo tindela taleki na yeba nsale biloko okomona yo mbala leki ngomele lengi omoni ba moina ya obeko mikumisaka te naza noko naka nzamba fongola je mambe fongola o sepela noko mpona basi wana peneza na bimi na ependa bo mais o sentir ba sac etelemi awa Rosé Diego Rosé Takaira Rosé Rosé mais je arrive ici mwana nanga Rosé na pose la kote oyebi te yo oza na sansi mpo ngai moko naza moto oyo te nazo otambolaka mpe nazwi mo eloko na lambi boleni obe pose yo tika pose wana nzambe omoni yo lokani na yo eza lokola bapasteur oyo balobaki na joloba nakobenga jisekanu botosezate bonjour bonjour sika yo omeni masanga te mama memeli masanga te na sengo moko mama nayebisa ko mama opisa ngai tianga ila yo kana mzela na tianga ina wala no abima tianga ina no mwela kama na bite kanga na mnono kanga mbanga ayebi pose zate oh mon dieu mama oh nyoso mama na vandi ka bo oh nyoso mama na yo kaka pe
Kanga masolo no. Yukati. Rasi Makoy. Rashi Kene Makoy. Abenginga. Yukati mama abenginga. Alo Noria. Uzapi. Ah ya. Ngabina ngana nda. Oni na saboye. Ngai na yakin. Ngabi papa na ozela. Loba mama ngaka. Sapato. Mama mama bino na papa bino. Na bima na bala. Eso mona so kende wa. Aza mona mosite. Mona mobali mama na so kende wa mama. Tango lobi nasima kai. Rasi Kene. Mankoy. Mama, abi zo yakini. Azana nkomba bana. Kende wa mama. To ko biso nyoso ba camarade te, to fandi. Avec la biso liso aye, avec la biso lisolo, ayamba qui appelle pesa fandaki. C'est ça non? Mais non leki non son appelle les sengo na. Maman, na bi mama boy. On ni makale na lega na fandaka. So babalo no lia mbongo na oti. Azana njoto kita. Tu as le roi téléphone. Retour à Chombo izonga na lia. Na bi maboy. Na neni? Abi maboy. Ngala Linga boy. Kemba. Mana manga. Osenga ina chapeau. Na yebeka ko boto lango. Yona ndo zala bo. Sika dila nanu totiana se nanu. Na linga ka bongo ta soko lisora kitoka jo yela otiango boya. Mama. Ole kisa kango boya. Ngatolo bawa soko to pete ka eme to pete ka ema. Boete, azo fingi sa famille. Azo fingi sa libota na biema. Abiema o. Na poto vanda te ya. Amena liputa. Azongi boy. Merci. Na bimi ngayo maboko pamba saki zate na juli kuta. Soko jo tambwa na njira ufungoli boy. Omoni tangu mususu ofingisa kangaya. Na boyte na jeni bosanga lata kabiloka ya mikuse kasi boyte. Okitisi kasi awe jo mona na kampo. Awande etiraka ebenda kabato. Tiere. Etira ngai tira. Tianga ika tira. Tianga iboro. Bimisa yoko we bomba kina posi. Ngai na yoto kopiraka. Na pushi tano ka telefone. Momoni seka mabia. Mama mbongo goya. Mabia. Mashike na zoyati. Ransike na joya beko da do tinda te. Ya zana bato yo bakosa ka bato tena timbo na zanzi pa timba. Mama tinda ya kosa, tinda. Tinda mama. Na kotia ye na molonga bato. Tinda mama. Nala la tolo lipu. Boy yaka. Boy. Amoni boy isiko ejo mwana na. Batinga kango petit saka ba. Tayo mama. Petit na ngai na bota. Ojo bima isusu. Te, mama sute. Ko bima kate, diraka yeso ka ke ibongo yo ke ikasi. Jaka na mo yo ko moko boya yampio. Ko bongate, simba ko papa ndelinga na ko balate. Simba papa, simba zofa. Simba kole, simba yaya. Papa ngana kwete Panguna basangani liboke po babo manga Baninga bazobala ngana zobalate Baninga babota ngana zobotate Baninga bazobika ngana zobikate Yesue, babela Yesue Babela Yesue, babela Yesue Babela Yesu bakoma na mbongo babela Yeah, ndeni wo? Bien. Uto. Auto master morani na okita hapa. On va parler. Justement notre petite sœur boé, notre la masse na mo quoi Johnny Photo. OK. C'est bon. Ata Bruxelles. Moi la petite sœur neti, moi la moisi. Oui, c'est mouya. Ou bien la petite sœur ndeni. Ah pour nga kasi oza petite sœur ndeni ya dia. T'es moi moisi na qui artiste hein. Bon yo nano. Non yebote. Eza ngwe important ya motu ezaka na yebi ke yo za moisi na. Mais o sola bien te vitesse bona. Koloba likamba vitesse tenga na oloba na o. Do yo ya chez biso osala ba vantina grande sœur a peso moisi na. E peso ba nga petite sœur. Kocha makolo chez biso te. Un jour kocha makolo réaction nga na bombe oka mukolo. Inani na vina mutala ksangi sapia. Muya. Do otindo tikinga la telema wana bendani mupanzi ndoka ne leka ya mama o mnene wana repertoire boni boye kola ni na ndeni faut comprendre ba mama mususu na ngaye muya to tisiko yo comprendre ka tiki ngana olinga ba buzoba la te moyo continue nka kongo nduganga tina tuni o on sa tapa donc ça ko sa tapasha mabala mabala ngana zuba pour mon ndima enfant ya ko vivre na yo ngazoba salam kolo non question c'est kana elongo na olinga tinde yango yo kiye bana we so wana bo salam kolo ko yo za muya na ko c'est pas mal
Sepelaka na ngai yango nasepela mpe na yo po sepelaka na ngai bolingo ya motema oyo ya motema bolingo ya motema esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo Kolo Yesu Masaka Lola Kombo ya koyemba Yonde Isolo ya kobeta Kolo Nanga Kolo Yesu Masaka Lola Kombo ya koyemba Isolo ya kobeta Kolo Yesu Masaka Lola Kombo ya koyemba Isolo ya kobeta Loboko ya Nzambe epangusa bizoli na ngai ezongisa esengo akozala yo Kolo Yesu Solution c'est moko ya la vie na ngai Kolo Yesu eyanona nyonso Kolo ya Yesu Kolo Yesu Kombo ya koyemba Isolo ya kobeta Kolo Yesu Masaka Lola Kombo ya koyemba Isolo ya kobeta Kolo Yesu Bolingo ya vinanga Masaka Lola Makasa libota Kombo ya koyemba Emmanuel Isolo ya kobeta Mobali ya libala Osenganga loboko Kuna na Golgota Esika olonga yanga motema Tango kozwanga mosantwe Mwasi ya libala Esengoni yoyo Kolo yaya Yesu Bolingo nanga Masaka Lola Kombo ya koyemba Isolo ya kobeta Kolo Yesu Masaka Lola Emmanuel Kombo ya koyemba Prince de paix Isolo ya kobeta Yaya nanga Yesu